France on va 4 et 10 matin mandriba goigo ya mobali moro boye chikolo ngola ka tontos ko luka mbongwa sala fale na biso mwana biso na Kinshasa na France alia biso mbongwa kima même que les hommes que tu as trouvé na Londres mandriba escroc il faut na oxoso na monde entier aela biso mwana te mele biso 4750 dollars musana esko rabat bambongo mandriba mbongwa passe ya poto yo il faut na publier na monde entier mandriba na Londres escroc avant na na studio et pas aller qui na ya mobali mutaya na 1990 na Londres avant na kana studio pon une escroc monene muibia mobali morobo ya konda soka sikoke batu ba mbongo akene ko kubima kana bafie na Kinshasa bafie ya Kinshasa pe bali ko mwana mobali ya poto te ya ba pesa ba ba sida pona nini bali ko likolingaka mibali ya poto mandriba escro monene amele biso mbongo mama merci pa kandengo yo lobi mama mwa bali wana mbongo na biso moto ki ya France kanga mena mungongo ko bongaka te soka sikoke batu ba mbongo na poto musana ye akene ko lala ka bafie ya théâtre na Kinshasa abimaka na bafie na Kinshasa saka foli na moto ki na biso mama kandengo lobi moto ki na so 4:10 matin na mbongo mali na se ya hiver yo mandri ba lia biso mbongo pa ila biso mwana biso na vie ya passe ya Congo ako bongaka ne na vite mandri ba ako bonga kate banda ya poto depuis 1990 depuis aya afana kana ndaku ya leki na studio afana kana studio mbongo na biso ya France on va 4:10 matin mandriba goigo ya